Chers frères et sœurs, bien-aimés Congolaises, Congolais, Dieu aime notre pays et Dieu a doté ce pays de potentiel énorme. Le 23 juin 2019, le président de la République, chef de l'État, a remis ce pays entre les mains du Seigneur. Il l'a consacré à Dieu. Méditez cette prière, vous conviendrez avec nous qu'on aurait connu des moments très compliqués pour ce pays. Alors, nous voulons finir ce premier mandat avec puissance et force. Les événements monene lelo pona basai la nzambe pe pona ba chrétien nyonso ya monde entier bazuli bakota la bino lecture nini bato bako retenir. Merci mingi. Nayaki d'abord nakutana na prophète parce que nayebi ke nzambe asala na ye nayoka pe bwanya na ye na epikolo na monoko na tie maloba moko etali bomoi na ngai etali relation na ngala nzambe pe musala nazosala na mboka pembe na mokonzi ya mboka na besoin na yoka nkolo atininga epai na ye nayoki ye eselinga esengo makasi. Deuxièmement, nayaki nasola na prophète natina na prière monene tozobongisa mpo na nation le 30 juin oyo ya mbula oyo na stade de martyrs. Nasenga na ye azala elongo na biso na bana na nzambe nyonso baza na nsima na ye. Elongo nasepeli makasi moto na nzambe aza na vision ya nation claire oyo nkolo asasolola na ye mpe aza nsima ya eloko tozosala na yango. Bana na nzambe bo retenir que eza kaka biso bayengebeni nde tokobundela mboka oyo na molimo nano toarrache indépendance nango spirituelle d'abord mpe kosopana na badomaine nyonso ya vie nationale. Alors lokola nazwi lipamboli ya prophète donc tokozala biso nyonso elongo na stade le 30 juin oyo na stade de martyrs à partir ya 9h déjà baporte efungwami ndenge tosalaki na 2019 le 23 juin mokonzi ya mboka abonzelaki mboka na maboko ya nkolo suka ya bitumba eza nde na maboko ya église totelema tosukisa mosala oyo na stade elongo na mokonzi ya mboka. Eza mabe te bato basambela mpona mboka epai na epai, eza mabe te. D'ailleurs bible elobi prier sans cesse. Soki tokokisi oyo tosalemaki na le 18 eza kitoko me tokobakisa mpe baninga nyonso bazalaki na le 18 boya kosangana biso na le 30 mpo tokende na une prière abondante ekosala mabe te me tosungana mpe mokili oyo ezalaka na bato banungunungu mingi bayaka mpona kodistraire mpo ke eloko ya monene oyo efali esalema impact na yango ediminue. Biso tozobondela mpepe nyonso wana elongwa na mitu ya basali na nzambe. Mokonzi ya mboka aza na besoin mona biso nyonso uni na cause moko. Neloko ezalaka toujours na organisation. Autour d'un chef de l'État, il y a des gens qui ont eu cette mission-là. Il y a Kobongisa Milulu, il y a Mabondeli d'ensemble pour la nation. Tout ça, les logo moko, tout loba moko, pour l'intérêt ya mboka. Ezate intérêt ya mangoma la biso, eza intérêt ya mboka. Donc bao bakendaki les 18 nandolo, gloire à Dieu. Eza lokola moni ulingo pasola libanga. Maïzo tanga moko ti ego paso. Donc où est magi les 18 eza matanga mbule kitaki liko libanga où pe ba nsusu bazo sala na ba quartier na ba église chaque jour eza kitoko tokosangisa ngonyo sur les 30 poto buka mbuma Nini bandimi nyonso église de Nzambe ya ville à Kinshasa oyo bayoka mot d'ordre ya prophète Konde Paul Dominique bakoki ko retenir. Merci, c'est un honneur pour la église Mobimba. Bon, c'est le chef de l'État qui était pour tout solo là, c'est un honneur pour la mission de l'église Mobimba. Tu peux faire un remerciement parce que tous sommes ensemble. Tous sommes toujours ensemble na bango. Parce que depuis tout ce temps, tous sommes toujours dans la famille et longo.
nous avons tika bango musika te toza toujours pembeni eza plaisir pour nga ndenge descente na mkolelelo na bandimi nyonso bakozala content nango. Il est important pour prière on est important pe tozala ndenge ya répondre déjà que kuna basamble et que zobakisa force encore koleka parce que nous devons lutter automatiquement pour la nation. Tout ça, la nation, nous devons automatiquement lutter pour que tu sauves la nation. Tu es bandakala. Tu es bandakala. Car même ça, on est en Biso, tout le monde a mis tout ça toujours ensemble. Tu es ensemble. Moi, la Libouma Marie, ou qu'on a Elisabeth, Baye Bani. Vraiment.